Mais si nous y croyons fermement, totondi na grâce au lisusu asali biso na mokolo ya lelo le 31 janvier 2021 sacrifice po ese tokoka na koconnecte toya koyoka liloba ti tobandi na liloba na ye toyoki yango dernière place na yingi alobi na bino na mars toyoki oyo nyonso toyalobi soki nalobi na resume ozela te ke papa simoki mbango ayela biso soki na momo atalisi biso kama te ayelaki biso deja oyo ya motuya nakoyoka nyonso oyo bamayinde biso oyo esengi kaka koyonanga lelo en tant que mondimi tondimi oyo bino bosalaki en tant que mwana ya papa nanga na biso toyende komema mesa sacrifice pake bango baya lisusu bapesaka biso. Comment est-ce possible qu'en 2021 esengo na bango kaka ekoki que yo nanga ekimbongiste nde nalobi tata wana bolingo nzambe à un tel niveau pama yingi asili kobalisa biso maye tosalaki na 1932 te esengo 1955 c'est Dieu lui-même mais azotalisa biso maye tomoni nali kosala na 2021 après avoir reçu déjà 40 ans d'enseignement de Naï mwana alobi tomiesi tolatisi tosalaki nyonso mbongo 42 ans je pense d'enseignement tosala esengeli tokoka kosala oyo nzambe ye moko alati nzoto nzambe alobaki no nayebi lisusu te nasala nini mpona bana oyo moni nivo fo nzambe alati nzoto alobaka yebi lisusu te asala nini mpona biso parce que totouche ye parce que tolakisi na bolingo papa ndenge satana azokanisaka non soki toza tolisi nzambe mpona te akopesa biso ndenge nakolobaka na bino basali bakolakisaka neige diligente ndenge basalaki mokili ndenge basali mpe lingomba yo na ngai ye tokokangama kaka na papa Simon Kimbangu ndenge basalelaki tokanisa satana tosengi kaka toyekaka koverite fidélité na biso epai na ye
Motumoko kaka to remercier na oya sali chaque vidéo papa Fumalongo azali koloba ndenge nini Nzambe asalaki que message qui parti ya nzoto peuplé mokili oyo tokoka mpona sala papa dona maman Eva oyo etikali biso nyonso tolandaki yango je pense on va parler de podcast me biso nde tososoli monene na ye mpe eloko kaka tosengi bapapa basali lingo asala biso grâce wana ke totika basali nyonso grâce ndenge esengelaki bakosalela. Ce n'est pas donné à tout le monde. Encore moins, faisons de Kimbangiste à notre image et à notre ressemblance. La preuve, nous avons mon âme. ezakaka bolingo bolingo ata naza na eloko molimo te papa mayingi atandisi biso na likambo etali bolingo me na bolingo kaka nzambe asengi yo motu kimbongisi tolinga motu me kimbongisi akoki yango te lelo yo nanga mwana ya papa eza excès c'est trop me demander donc il y a un problème soki eza ya ndoto makina ya molimo bana lelo lobi mosika donc voilà oyo bozali kosala ezala e tobengami espoir bapapa bapesa bino oyo ekoki tolonga ya solo bana papa Simon Kimbangu ti tokota le 6 avril ndenge nakolobana bino ke tozala bato mawa na ngai oyo nzambe kozala alaki voilà ça c'est mon nom na yo Kimbangiste que mokolo yango ekozala nango kaka le 6 batata na biso namoni pasi mpona yo mais yo nde moto okosalaka jour wana ezala jour moko extraordinaire kati na moto tout mwindu simplement parce que nous aurions atteint ce côté yo Kimbangiste ozali échantillon eza neti anniversaire ya moto oyo bango bazwi po ezalaka nango mokolo moko normal bakoka bato nde bazalaka na mokolo wana eza binoation ya ndenge mosusu c'est à nous de faire que le 6 avril ezwa connotation bopeuple mokili yo déjà etaleli na yo epai ya ndeko no Kimbangiste change donc Kimbangiste bopeuple mokili oyeba ndenge nosona mosolola etonda mayingi bablanchard oyebake na ti nazosolola na papa si tokolobaka tozali sport du monde nazosolola na papa Fumalongo voilà ça peut paraître utopique nzambe akomutoko parce que c'est on va même dire ça comme ça ça paraît paraît même trop beau pour être yango wana linga ndeko ngai nazala espoir ya papa Michel tokokolinga tobasala oyo tokolinga kosala nzambe te que papa André azala espoir ya papa Blanchard mais bana bango bapesa biso sagesse ça paraît trop beau bobangi na bango po ete tokoka kolonga que même que toyeba nzambe soki wana na komatalaka lelo amen fond de nous tozalaka na doute ndenge nini mpe bato bakoki mais si nous y kosala Kimbangiste fermement que ndeko na yo Kimbangiste oza mpe capable ya kosala mabe tokomona makambo minene oyo na que mwana ya moto oyo obengi nzambe ozali kosala mabe yango wana ndenge na même bisacrifice je me demande si oyo esalemaki soki nakoka yango vraiment que papa Simon Kimbangu aza nzambe pamba te ti tobazali normalité bati lelo semaine passée alobi na bino na surtout na ndenge mokili ezali kokendele tolakisa na bapapa ke bakimbangiste nous sommes là namoni lelo pour des raisons économiques ou ozela te ke papa Simon Kimbangu ayela biso soki nini et que même le confinement pour ne parler que de la France comme ate ayelaki biso déjà oyo ya ndenge lelo tozali kotergiverse bapapa basali déjà oyo ya minene oyo esali lelo yo nanga lelo mondele tolakisaka oui baoccidentaux tondimi oyo bino babangi yango na biso toyembe komipesa sacrifice pas que bango baya lisusu bapesaka biso que yo nanga Kimbangiste peu importe la façon dont on peut voir la chose esengo na bango ya nzambe ekoki ou nzambe a mondele tata wana na potesa na nzambe a exaucé
Que tu payes pour le bien, non, ils zoom vraiment, non, moi je dois prier. Il est au parce cas que voilà. mon libérateur. Mais, tout réfléchir, tout canissonner. et c'est mon Combien des années zoom, mais c'est pas le libérateur. C'est Dieu lui-même. Que même sur un plan spirituel, nous sommes confiés, tout yébié. Et à chaque fois, ma méditation tourne autour de ça. À exaucer déjà tout mon naï, tout vivre naï. Mais alors nous, tout ça, les sous mon pour n'a pas Zamba lo bakeno na yebi lisusu te nasala nini lelo tomituna moi niveau tokosala to tosali te talobaka yebi lisusu lelo na biso ozala na position parce que totouche ye que lelo tobanga tososoli ovi des années mpana ndenge satana azokanisaka non soki todimi nzambe pamba te akopesa biso tozoyoka évolution nango que même le vaccin ça les neige qu'il ndenge pleuve covid nango évolue yo na ngai ye tokokanga kaka na papa Simon Kimbangu donc tokamwisa satana petit tokoti 2021 bosengi eloko te nono tozokanga toyekaka na fidélité na biso epai na bato boni lisusu bakokufa on n'attend rien en retour lelo kaka toremercie na oyo asali ke tozala bakembongisi yo na ngai tozalaka neti que mission asingi biso topeuple mokili oyo tokoka kosala yango papa Simon Kimbangu tozali kotia ye oyo etikali eske tondemeli mpenza te boyeba biso nde solokeli mokelo monene na ye mpe eloko kaka tosengi esika azala biso grâce wana ke totika. C'est une grâce. Parce que ce qui est réellement Azali Nzambe, ce n'est pas donné à tout le monde. Encore moi, qu'est-ce qui va nous arriver seulement la preuve, nous avons mon amour. Ce que que le ciel nous tombe sur la tête. Ezaka bolingo, bolingo. Nini yango tozali kozela. Ata naza na eloko molimo te. naloba na bino ke papa mfumu alonga alobi na ngai ke bana bazalaka nzambe asengi ke motu oyo balinga biso na mayele bana papa Simon Kimbangu que différence ya bato wana na biso mwana ya papa eza c'est trop me demander donc il y a un problème soki eza ya ndoto te eza problème ya molimo bana papa Simon Kimbangu kanda na bango to oyo kozali kosala ezala na esika wana bapapa bapesa yo nanga nous avons qui faire l'image de Dieu tolonga etumbu oyo ti tokota le 6 avril même baange nalobi ke tozala bato oyo nzambe alobi ke voilà bato oyo bazali na mokili oyo te basalema na image ya nzambe te que mokolo yango ekozala nango kaka nous avons été fait l'image donc c'est ça qui fait notre différence mais yo nde c'est ça même qui suscite une certaine jalousie tout simplement parce que nous aurions quelqu'un ce côté-là extraordinaire. Les années d'anniversaire, nous ezali que même ceux qui sont dans le monde, les bateaux de Basala, que mon colon les soit connotation, les oyo akomona bango c'est que bango de faire que le 6 avril, ils soient connotation, les moussos, yo déjà étalé, il pas un qui vous montre, yo capable des alliés, ça la coca, comme on a monté. Oyeba nini mais soki kibunzambe oyo papa mayingi pa blanchard oyeba kena tokoyesolola na papa sis nazosolola ndenge bofandi wana okoyeba nani azali pembeni na yo nazosolola soki bato ya libafa bazali okoyeba komona nzambe akotokoene devant ndako na yo baoyo bazali koluka mosala nzambe okomona te esika na ndenge komona yango wana lingane kuna onengo meli mais comme kibumoto na bino okolinga tobasa ola kosala mondeko te ya komona makambo esengeli mondi ete na mawa na bango bapesa biso sagesse
bobangi na bango po ete tokoka kolonga etombo oyo bana papa Simoki Mbangu à moins que ndenge nakolobaka na bino amen fond de nous tozalaka na die nazali koloba na bino awa papa Mfumalongo si nous y croyons fermement donc bana papa Simoki Mbangu lelo le 31 omona makambo minene oyo nanga tokosala kolala kolamuka le 6 avril ndenge na bisacrifice kolala kolamuka le 31 décembre titobambi novembre nini yango oyo nanga tosali nalobi na bino na mars tolakisa na bapapa ke bakimba le 12 février 2014 ozela te ke papa Simoki Mbangu centenaire d pamba te ayela nini yo nanga tosalaki bapapa basali desoki tokoma na niveau tozali lelo kaka yo nanga lelo tolakisa 2021 ndimi oyo bino bosalaki kimbangiste azali kote nde komipesa sakrifisi tokoki kolia ate bango baya lisusu bapesaka biso 2021 esengo na bango kaka 2 mois du centenaire de papa Simoki Mbangu oyo tobengi nalobi tata wana na potopoto nzambe aexauce ye oyo pasi eye na mokili oyo bato oyo tomata tokita eloko kaka asengaki amona libérateur tokofondaka espoir na biso epai ya mindele esengoni na badomaine wana nzambe aexauce sikoyo nanga c'est pas le libérateur c'est Dieu lui-même scientifique tomoni ye toyebi ye politique bango nde moto bagéraka biso aexauce biso déjà tomona ye tovivre na ye fumalonga oyo bagéraka biso ye tolatisi ye tosalaki nyonso banzangi nango posa mais alors nous totaleli yango boye tomoni ke tosala esengeli toza na difficulté po ete wi nzambe alobake non nayebi lisusu te nasala nini mpona bana oyo moni niveau fo tokosalama kalobaka yebi lisusu te asala nini mpona biso car c'est toi que totouche ye parce que esika mayele ya moto esuki ayoki mbongo ndenge satana azokanisaka non soki todimi nzambe pamba te akopesa biso oyo ezali kosala ke nazalaki mbongiste to nakola kozala neige qu'il vente qu'il pleuve eza makambo Mfumalongo alobaki na biso ke makambo wana miso na ngai onéglige kaka masana na papa Simoki Mbangu tokamwisa satana yo na ngai toza conscient que pasi na biso ezosila te au contraire eloko te nono tosengi kaka toyekaka koreitere fidélité na biso ezomata kaka on n'attend rien en retour pourtant batikeli biso makambo ezali compliqué te tolingi kaka toremercie na oyo asali ke tozala bakimbangiste surtout na ntango ezali ke tozwi conscience ya pasi ezali ke mission asingi biso topeuple mokili oyo tokomosala mais même etikali nous parle pas ye nde akoyeba mais biso nde biso eloko tososoli monene na ye mpe eloko kaka tosengi tolingi nzambe azala biso grâce wana oyo aza pembe na yo te c'est une grâce. Moi, je ne peux pas concevoir. Ce n'est pas donné à tout le monde. Encore moi, aimer papa qui soit loli, me détester sur les samedi de mépriser son enfant, mon air. Ce que vous allez dire, c'est facile, mais je pense que je ne peux pas accepter ça. Naza tata, ezaka moto alobi na molimo malingi mwana na ngai te. Ata naza na eloka molimo te. À chaque fois que tu as l'occasion de le descendre, mais na bolingo kaka onzamba sengi ke moto kimbongisi tolinga moto mais na kibumoto déjà tant mwana na ye kimbongisi donc c'est un peu kofinga tata wana ya papa c'est trop demandé donc il y a un problème soki eza ya ndoto te eza na kibumolimo bana papa Simoki Mbangu donc voilà lelo yo na tozali kosala ezala enfin te bapapa oyo apesa basali na image na ye tolonga etumbu oyo
tokota le 6 avril ndenge nalobi ke tozala bato oyo nzambe alobi que voilà, ça c'est mon enfant. Ne pas aimer Papa Simon Kimbangu. Que mon colombo est kimbangiste, mais tu aimes Kimbangu. Mais yo ne moutoko sala que jour on est extraordinaire. Je ne peux pas prétendre aimer le Congo si je n'aime pas ce Congolais-là extraordinaire. Dans les années d'anniversaire, on ne parlait que de le monde normal. Et batume basala que mon colonel soit connotation des ressources. Donc, nous essayons de faire que le système militaire balingue soit connotation balingue africaine. Déjà mais balingue africain, parce que ceux qui balingue africain, balingue qui ça la nuit surtout pas on a bien-être. Oye balingue. Ceux qui baillent on a yingi, pas blanchard, oye balingue. Qui n'a pas solo na papa 6 n'a pas solo na papa. Ceux qui tokoka qui to longa Afrique. Tout est là bas on a fini. Faut chasser biso ba exterminer biso. Nzamba kumtoko. Ozala na sengono surtout ba masi esikana ni ko komande yango wana. Bamba te pona banga ne ko savon pas. Pour comprendre la grandeur de ce continent qui est l'Afrique. Bape sabiso sagesse kimbangiste lelo tozali bangi na bango tolingi papa Simon mais tolingi kimbangiste tosuki wana na combattre ta père Magram Limosanto. Amen. Fond de nous tozala na doute. Mais si nous y croyons fermement, raison d'être na biso tozala wa mona makama menene oyo na tozala. Wana Nzambe azala wana pona servir ngai marteau. Oyo esalemaki sur na responsabilité oyo apesi ngai espoir du monde. Que na peuple tobandi novembre tokoti lelo semaine passée alobelabino na mars. Mais ngai nazoloka ke bakimbangiste basila tolakisa na bapapa ke parti ya nzoto na ye oyo ye asalelaki motu olingi olongola yango na nzoto na yo ozela te ke papa Simon Kimbangu ayela biso parti nini nzambe apesaki mpona asala papa ado komba te ayelaki biso deja eli oyo ya motu nzambe asali yo kimbangiste bapapa basali parti nini yango ya nzoto na yo olingi esengi kaka koyolanga lelo tolakisa ke oui ndimi oyo bino bosalaki motu moyindo soki ya na biso te komepesa sacrifice pas que bango baya lisusu bapesaka biso Kimbangu nini lisusu nzambe il faut asala mpona yo na toko esengo na bango kaka ekoki moi aujourd'hui même le kimbangiste oyo nalobi tata wana nakoki koyina nzambe atina monene ya motu oyo asalaki otali différence na biso l'éducation de nazwi epai ya tata na ngai atalisana mfuna alinga ndeko na ngai esengoki koloba te ke nalingi nzambe exauce sikoyo nanga c'est pas le libérateur c'est Dieu bana na ye te to bandeko na ye te tomoni ye toyebi ye. Donc j'ai tellement aimé exaucer biso déjà tomona ye qui se vivre na ye peut que nous alobi si to latisi to salaki non sur bon c'est mon banza je ne peux qu'aimer ses enfants. Mais alors non. Vous avez soit tellement adoré notre père et lui, mais vous devez nous aimer. Nzamba lobake non nayebi lisusu te nasala nini mpona bano moni niveau faut connaître na lobi soki baokzilele balinga lisusu tellement mingi mpona biso bandaki kolakisa biso ndenge toso développe sans pour autant parce que tolakisi tososoli ou coloniser ou nous faire non c'est pas vraiment pesa biso l'Afrique est l'Afrique. Oh là, qu'il neige, qu'il vente, qu'il pleuve. Voilà, yo nangaye tokokanga makaka. Mais les lois oyo bazali kotalisa biso. Tokamwisa ça depuis 2002. Quel traitement? Bosengi lokote non bangista azali ko réseau. Bosengi kaka toyekaka ko réitérer fidélité na biso epai na ye. On n'attend rien à solo ne bandeko lelo ya 3. Bakuluka kosala la différence na oya sali que tozala bakimbangu. Il faut ba
babeta CT. Voilà. Mission biologique. Tout peuplé. Ok. Toza kaka bana biologique. Totikali bana. Oye, tikali. Mutu yango mpe nani akoyeba. me biso nde ya lukelo tososoli monene na ye mpe eloko kaka tosengi Voilà bana papa Simon Kimbangu. asala biso grâce wana mpe totika moto mwindo awuta wana c'est une grâce Kimbangiste owuta ce n'est pas de nani asala encore moi. Mpona lelo okoma na bapesa baposition moko moko oyo tozali komita la preuve bozomona yango soki ezalaki nini lisusu nzambe efasantre na mbala eza kaka bolingo bolingo rendre bien fondé ata naza na eloko ya molimo te ata naza mabe ya mission oyo apesaki yo me na bolingo kaka nzambe asengi ke motu kimbongisi tolinga motu donc lelo moto alingi me kimbongisi akokema alingi motu te mwana ya papa eza excès c'est trop moto alingi te donc il y a un problème c'est kokosa eza ya ndoto te eza problème ya molimo bana papa se molimo ozano na makanisi mosusu bien le mot simple que pamba yinga azali kosalela wanoki bapapa bapesa bino oyo ekoki tolonga aussi simple que ça tokotalisasake tozala bato oyo nzambe voilà ça c'est mon hypocrite omfumu alongo alobaki que mokolo yango ekozala nango kaka le 6 avril ndenge kaka ekoki kozala ce n'est pas moi mais yo nde moto okosala que jour wana ezala jour moko extraordinaire pamba te nani moto azochange na bamasolo oyo kochange extraordinaire eza neti anniversaire esengo na ngai pamba te je suis constant ezalaka nango mokolo moko normal bato nde basala mobali na ngai ezali elobi nation ndenge mosusu donc c'est un anniversaire de 6 avril ezwa connotation ndenge mosusu pamba que je change yango déjà etaleli na lisana mokolo kimbongisi change nakoluka na ngai te pena pene koluka papa simasala oyeba non je ne veux pas juste mayingi parce que wana eza char oyebake na lisumu nazosolola na papa sis nazobakisa na liste naluka na nazosolola na pamfumu alongo soki nakomi boye c'est parce que pa michel nzambe akomtoko ntango papa alobi na ngai na lisanga na pamba te esika nde alingi tokóma yaki na ngai tapesa ngai te bacondition ngandekalonga okolinga tobasala oyo tobonisa ndenge kaka namonelaka yo pamba te réussite na yo matériel spirituel ezali na esika bapesa biso sagesse bobangi na bango po ete pa michel onglise faire tosoki wana na kombata tata ya alelekaka mingi fond de no tozalaka na tele mais si nous y croyons fermement yango na toni qui a changé baoyo nyonso tu lelo na kolonaka meme oyo nanga tokosala bango nde motu bachange yango wana oyo bazali koteya bino makambo mosusu oyo ezali kokwesa kobengango boye si je peux m'extrapoler c'est même plus eux le problème mais c'est toi ndenge nalobi eza te ke papa michel me ngai nde tolakisa na bapapa ke bakimbangiste nous sommes là pamba te nzambe akojuge ngai par rapport ya relation anga na ye ozela te ke papa simoki mbango ayela biso soki nini te wana bana papa simoki mbango komba te ayelaki biso deja oyo ya bitei nayoki tout à l'heure na batalmani bapapa basali deja oyo ya minene bobasi ya nzambe kaka yo na ngai lelo tolakisaka wi tondimi oyo bino bosalaki tobanga nzambe yango na biso te nde komipesa sasa biso mayelo oyo ya lisusuapesaka na biso pamba te satana lelo objectif na eza kaka moko akwesa kondima esengo na bango kaka ekoki nde nalobi ya tata wana na potopoto nzambe aexauce ye donc lelo ndenge eloko kaka c'est mon libérateur bana mpasi momba bavictime ezali bino
Et c'est mon c'est pas le libérateur, c'est Dieu lui-même. A exaucé biso déjà tomona ye rien que bamono fumalonga lobie tolié si to la fier to ça justement ce côté biologique. Alors nous ezali ko sala que lien moko tout ça le senga na mona tasala en dehors de la spiritualité. Nzamba lobake non na yebi lisusu te na sanangiste to ba tellement ba hors niveau photo comme ça nzamba. Peut-être même pour remettre en question l'éducation où Nzamba pisina bana na ye oya boti na touche. Si ce n'est que la pitié que to sosoli pas dans les sata na zo kansa que non ce qui to ni Nzamba pas mater au pesa biso. Que les loyaux qui manquent pour l'onde moto neige qu'il vente qu'il pleuve pas malinga ta biso. Ina ba na ye boyo ba yi ma ki pas mater fo longa sa l'église. Tokamwisa satana bosengi loko te nono lelo tosengi kaka toyekaka koreitero fidélité na biso epai na ye lelo kimbongisi toyebikanaka mwana ya papa moto talobi ya menon me kaka toremercie na oyo asali ke tozala papa sololaki peut-être na bana na ye yo mpe kona ozongisi menon voilà que mission asingi biso topeuple ni nango papa pour bana na yo biso toyebi te tokoka kosala voilà l'orgueil oyo etikali yende lolendo na nzoto na moyindo ozano na ekopeli monene na ye pe nalobaka moto moko petere na hélicoptère asala biso grâce wana ke totika tozana plus de c'est une grâce ce n'est pas donné à tout le monde encore moi ya kolinga libota na ye epesaki mpe crédit la preuve c'est quoi l'orgueil soki ezalaki eloko facile mais je pense que aujourd'hui oyo ozali kokende koremettre en question l'éducation eza kaka yo kimbongisi molingo otala mpe moto yango otali ete naza na eloko ya molingo namone mokoni na ata naza mabe c'est fou mais na bolingo kaka nzambe asengi kimbongisi tolinga motu Tina Kelege Tina qui a 17 ans. C'est à l'âge de 17 ans que Moulon a taillé vacances. Donc il y a un problème. Ce que c'est un autre thèse à problème, on lit, mais pas n'importe quoi. Bon, mec, nous là, la chambre, n'a pas passé. Donc voilà. Oh, vous allez que ça les a l'enfant. 17 ans, papa. Papa, ça va être tout long, là, il tombe. Si tu as le 6 avril, voilà, ça c'est mon enfant. Kimbongiste. Mon colombo est le 6 avril. Donc, mais il faut partager une intimité. Et je ne parle simplement, moi je ne parle rien de ce côté-là. De mes frères, Rafa, Nina, papa, quand on moulait, pas maintenant je partais. Les années d'anniversaire à mon tour. Donc voilà, ça non normal. Et bah tout de même, ça que mon colon les soit connotation à l'émotion. C'est pas par orgueil, mais ça peut lancer à nous de faire le 6 avril les années. Et non, parce que mon guide saute en bas. Il y a déjà ça, il n'y a pas un de qui m'ont dit, c'est chaque fois que je parle. Oui, bah nous nous solo là donc, pas maïngi, pas blanchard, oui bah que non. Qui n'a pas solo na papa 6 na zo solo na au batele loko na la mutuya na zo solo na pas fumalo ne soyez pas des hypocrites nzamba kumtoko allez toko kamisa nzamba kama esika na ni toko mande yango wana ça va vous coûter cher ne kona on est nomeli na toko kulina lona sa toko je sais qui je suis d'où je connais la valeur de mes frères voilà dans la papa Simon pas maïngi yeba kozali na koyeba valeur bapesa biso sagesse papa evala bobangi na bango po ete tokoka kolonga etombo oyo tosoki wana koyebi valeur na yo oyebi moto asalaki kono tozalaka na guise de soki aza nani mais si nous y croyons que lelo
tina koloba kakunguya na biso eza kondima na makambo minene oyo nanga tokosala. soki oza na kondima lisusu te okomona no ngai na namba. C'est aussi sacrifice. soki pamba yingo na kobenga ngo pamba toyebaki monene ya tata na ngai ye moto asali kozala te na ngongo oyo te lelo semaine passée alobi na bino na mars qui t'a fait grâce. tolakisa na bapapa ke bakimbangiste nous sommes là. donc oyo lelo akoki kosala ke acola ozela te parce que mbango ayela biso soki nini te tata na ngai elongoli eloko wana adéconnecté pamba te ayelaki biso deja elikokomine kaka motu ye nde moto azokasaka na oyo ya minene oyo esengi kaka koyo na ngai lelo tolakisaka wi kututu ndimi oyo bino bosalaki ezala na biso te ezepani pesa sacrifice pas que bango baya lisusu bapesaka biso toza kaka continuité ya mayeba tata na biso baloba na bino esengo na bango kaka ekoki oyo atali nsima ndenge nalobi tata wana na potopoto nzambe bileso sei tokowelelaka basymbole eloko kaka asengaki amona lelo bana basi mokimbango tozala na yele olinga te ko moto abotola yo eloko na yo sikoyo nanga c'est pas le libérateur c'est toutes ces personnes qui peuvent parler ce ne sont pas des tomoni toyebi ye toza parfait te mais juste ce minimum là aexausa biso déjà tomona ye tovivre na ye amondi malonga alobi tobiesi ye tolatisi ye tosalemi nyonso mbongo kopose olande konanga kimbongiste te nakokoluka mabe ya kimbongiste te pamba te nayebi pasi tosala esengeli bino lelo kosala po ete wi bobengama bandimi je ne peux pas nzambe alobake non nayebi lisusu mpe nasala nini mpona bano moni niveau foto komisa nzambe kaloba rien que parce que vous avez kimbongiste mpona biso parce que totouche ye parce que tolaleli yo mwana tososoli ye pada ndenge nzambe nazokanisaka soki pa mayinga ebini nzambe pamba te ayebisa biso na nasala e na ntango wana ndenge ye moka neige fonte ya camarade na yo asali mpe yazala boye yo na ngai ye tokokangama kaka na papa Simon Kimbangu na kibumoto tokamwisa satana kibumoto kaka gratitude reconnaissance epai ya moto tosengi kaka toye kaka koreitere fidélité na biso epai na ye ntango omoni mwana na ye aza na rien auti koboma auti koyiba tolingi kaka toremercie na po ya sali naissance epai ya moto ya sali kozala boye alobi akoyamba mwana wana ke mission asingi biso topeuple lelo meme soki bamarto aza mabe tokoka kosala yango bato wana mpe nyonso tu bayebi oyo etikali oyo pa marto ya papa yende ya papa ramoye voilà me biso nde mais sosoli monene na ye eloko kaka tosengi koloba mabe kolakisa ke malongo aedukaki bana ne mabe bana ngo baka babolole et ce n'est pas donné à tout le monde encore moi ya kolinga libota mokolo nini tokotalela ya responsabilité la promission nzambe mopesa biso nous avons de grandes choses ezalaki eloko facile mais je pense que aujourd'hui on serait na moto mwindo ntina mokolo alelo aza na pasi dieu merci bolingo ayebaki ata naza na eloka molimo te alobi na mamfuma dongo kobanga na o te me na bolingo kaka nzambe asengi ke kimbongisi tolinga boneta papa bena kimbongisi akoki yango te mwana ya papa eza c'est trop me demander donc il y a un problème soki eza ya ndoto te eza 80 molimo bana papa simolima oyo bozali kosala ezala enfin te bapapa nini lisusu efo ya mpona tolonga etumbu oyo ti tokota le 6 avril ndenge nalobi ke tozala bato oyo nzambe alobi ke voilà ça c'est mon enfant que mokolo yango ekozala nango kaka le 6 avril de tobanga ozala
Mais yo nde moto extraordinaire. Tout simplement parce que nous aurions atteint ce côté-là. Bato bazali kokufa. Toleki bango na nini. Eza neti anniversaire ya moto. Ezalaka nango mokolo moko na toleki bango na nini. Bato nde basalaka ke mokolo wana ezwa connotation ya ndenge mosusu. Mission à nous de faire que le 6 avril ezwa connotation ya ndenge mosusu. Tolinga te génération yo déjà etali. Tifu malonga lobi balinga te tokolonga nazali Moïse te. Moïse te anza oyeba nini ozosolola donc mpona yingi pa Blanchard oyeba ke non ti nazosolola na papa 6 nazosolola na pa Marto bato mosusu nazosolola na pa Fumalongo. Voilà nzambe akomutoko bato mosusu bakamwisa nzambe pamba te esika nde alingi tokóma nde yango wana amona kotala le frère Achaki okolinga filme ya papa Moïse nango ndeko nango te na ntongo twana bando otala yango voilà bana papa Simokimba baka scène moko kaka bapesa biso sagesse ya plusieurs scènes bobangi na bango c'est un film que ndenge nalobaka na bino papa Fumalongo tosouvi wana na komba tata ya makambo limosantu amen fondement tozalaka na doute na bahistoire ya oyo bafilm ya nzambe c'est l'un des films qui nous rapproche plus de l'histoire ya bana Israël tokomona makambo minene oyo brangi upoano na bureau ya papa c'était le film voilà on a des sacrifices du coup c'est resté oyo esalemaki soki na kobenga yango boye neti souvenir ti tobandi na fait esika nyonso le voyage qui s'est même passé papa bobena bino na film là qu'il passait dans le film wana scène moko ezalaka moko azoyima kaka epai ya ozela te ke papa simona azayela bien na bango nini te azoyima pamba te ayela na koyima wana oyo kanda abwakili ye mbeli ya bomi bapapa basali deja oyo ya minene sikoyo oyo esengekaka yo nanga lelo tolakisa oyo akoyi na potopoto ndimi oyo mpona abimiso te yembe komipesa sacrifice esasa mamake bango baya lisusu bapesaka biso nzambe oyo abimisaki bana Israel bakangisaki papa Moïse ye wana bino bobengi tata nanga nde nalobi ya tata wana na potopoto nzambe ata ya pososei elongo Moïse kombo wana abimisi na potopoto bana pasi momba nalobaka na binango tout le temps parce que esemone kaka ezalaki wana nzambe aexaucé sikoyo nanga c'est pas le libérateur c'est Dieu lui-même tomoni ye toyisose na ngai pasi na ngai parce que libone lisusi na ngai parce que liboneli na ngai nzambe aexaucé biso te yango mona ye tovivre na ye papa Moïse atumonanga alobi tomiesi ye tolatisi ye tosalaki nyonso bango ozangi nango posa liboneli na ngai ezalaki ke tosala mona libérateur po ete lui même pas que akoyeli lisusu te nasala mona kaka le libérateur moni niveau foto comme ça nzambe kalobaka ayebi lisusu te asala nini papa Moïse parce que nani yango akoki kolibere libérateur disi ke tososoli pharaon pas na ndenge satana azokanisa ke nomokai tozotozongi nzambe pamatarepesa biso ya pharaon oyo kaka mabinene akoki kolibere bileuve na puissance ya moto wana ya pharaon yo na ngai ye otalikanga libondeli ya tata wana donc azokamwisa satana nzambe na la dernière minute kaka toyekaka konaye moko libérateur naye moko moto asalaki libondeli bayebaki on attend rien en retour nzambe a exaucé tolingi kaka to remercier na oyo asali po tozala banaterroriste mais atika akufi sikoyo nanga tomission asingi biso to est-ce que na mokolo ya suka même à la dernière minute tokomona mayeba papa balaka biso koka kosala ngo oyo etikali
Nous risquons de passer à côté de l'histoire. Nous risquons de passer à côté de la mission qui nous a été confiée par Papa Simon Kimbangu. C'est une grâce. Et tout ça, ce n'est pas donné à même de encore moins. Parce que La preuve est notre ego. Le libérateur mutabimisi na poto. Ata naza na eloka molimo te. Ata naza mabe. Yo na ngai nani na bolingo kaka nzambe asengi ke motu kimbongisi tolinga motu. Qui va nous sortir de là? Mais kimbongisi akoki yango te. C'est trop demandé. Donc il y a un problème. L'église kimbongisi ezali. Donc voilà. Kibomoto na biso mpe kotalisaka biso bilingombe olongi nalobaka na bino kobana na yaso tokota le 6 avril oyo nzambe alobi ke voilà ça c'est ça qui fait ma grandeur que mokolo yango ekozala nango kaka le 6 mokolo kaka ekozala mais yo nde tokosala tozala na jour moko extraordinaire mokolo wana nde c'est ça parce que nous aurions atteint ce côté-là. Surtout que les années anniversaires à mon tour. Donc c'est à nous de faire que le 6 avril, voilà, c'est une connotation de nous yo déjà c'est ça, c'est bien qui change. Satan na likolo bimisaki ba théorie pour la tête ça va oyeba ndenge no solo mpona yingi pa blanchard oyeba nazosolo na papa 6 nazosola na parce que oyi moko pa marto alobi te eloko wana yango kabolongo na ndeko nango osala nazosolo na papa yo nde moto kotambusa etongama kotambusa yo nzambe akomutoko voilà bana tokokamwisa nzambe voilà esika nalingi takomande yango wana lingane kuna onde alors tolinga te tobwakama en dehors kolinga tobasango ya papa simosala nango te natikaki biso voilà bana papa Simon Kimbangu ok baba consistance wana bango lubi bapesa biso sagesse bobangi na bango po ete tokoka kolonga etombo tozala mayele tosuki te wana na 2021 amen. Je ne veux pas que mon grand-père a regretté sacrifice naïe. Et en tant que son petit-fils, nakolinga que oui, nalakisa que voilà. Ndenge yo lingelaki di bota na yo pamba te, oyaki pono sangisa mabota me pano kabola te. Bana no tozali papa. Koye la biso, koya na biso na kanda te. Me aya na esengo pamba te, bana na ye tozali. Bana na ye bozali ndenge tata na nga lakaki ngai que ndenge bozalaki na ye donc voilà bana papa Simon to mystifier na biso likambo te to tergiverser na biso te non to kene na ba théorie moko dormir debout bolingo kaka donc ngai nakolakisaka monene ya diangenda te to ya libota na ye me nakolakisaka monene ya libota ya papa Simon Kimbangu. Voilà bana papa Simon Kimbangu. C'est très difficile, hein? Je peux vous comprendre. Mais total est pas itouti. Fumwalonga tikelaki biso na position nini. Nani azalaki kolakisa que libota na bango ndeleki? Qui? Nani? Fumwalonga talisi biso kazo voyager. Azo kende papa José. Amemi papa José. Amemi papa Charletin. Amemi papa Charletin.
Ok, non, papa José, comme moi, n'a frère né. Ça voulait dire quoi? C'était tout un enseignement, bon, papa Simon. Et là, comment côté papa basali kaka au hasard? Non, c'était pour nous enseigner. Donc, les loyaux qui m'anguisent, yebi nini, mutu oke pe kolobakete. Ti tosali likambo ya dekawa. Oh non. Bacha ba photo ba tata na bango teto ya papa Simon. Mais ah tata nanga. Ah koko nanga. Papa Simon Kimbango azate arrière grand-père nanga etonenité. C'est le père de mon père, dont moi je suis le petit-fils. Nous allons que non à l'aise, non parce que tu engages, mais attends. Donc voilà, papa Simon Kimbango, l'olendo Kimbangiste to kominango. Ce qu'on a sogi na che l'olendo te, sogi na laxi pe que nazale et pesi okanda. Tokola te. Ali kamanzambe. Donc voilà, papa Simon Kimbango. C'est comme si, allez, Kimbangiste, sala na yo oyo lingi, biso totala yo. Ti. Ti. Donc, Lélo, ne vous laissez pas distraire. Nous avons une grande mission. Tozalata, koko wana na suka, babimisi na poto. Nzambe a exaucé ye. Orbiso, tokomi même pas na niveau wana ke Nzambe. Tomona atake mutu azobimisa biso ya tomona ye. Que ti tokomi na likolo. Tokota na sourire pamba te, Nzambe a exaucé ngai. Mais yo na ngai to. Allez, toza même pas na niveau ya koko wana. Pamba te ki mutema mabe na biso. Ba pied gauche pona bosale la papa Simon Kimbango, il faut ba théorie ya ndenge na ndenge. Dirigeant, koreki. Mais vous êtes en train de détruire l'œuvre. Boza, donc ils en étaient réchauffement climatique. Nyon surtout nzamba salaki. Ezalaki kitoko pona yo mutu. Nzamba sali mukili na ye pendant 6 jours. 7e jour, albi pesango ye. Yo ndenge nzamba salaki mukili na ye, tu es en train de détruire. Nzamba sali lingomba na ye. Tozali ko détruire koreki, dirigeant, faki, tout ça qui bumoto na biso ludi kikilo. Ba conséquence nango. Na ebite. Non seulement na kibumoto na biso, tu seras touché d'une manière ou d'une autre. Mais ça va aller même jusqu'à impacter ta famille, ton milieu, le monde dans lequel tu es en train d'évoluer. Donc voilà, papa Simon Kimbango. À moins que ndenge nazolo banabino, nazali kokosa. Et puis bien sûr que batata na biso pe bakosa kibino. Donc to dingana na biso. To jouer rôle ya satana te tanga zali koloka kabola. Parce que nalobaka na bino, même ceux qui me font malonga alobaki na ngai pembeni. Que ta on a kozala te, ta les ali yo. Ludi kikilu yo te mtoko changai. Likamu ya Nzambe mutakoki koswane lango te, kofinge lango te. Te. Na mwana mfumu malongo, ça suffit pour ne comme sange sike sengeni na koma. Yo te.
Natang okomi koswanela okomo kreno bato bazofinga na bato ekomi nango kibumoto. Donc yo mwana 26 reste constant. Tala kaka oyo batata na biso basala pamba te yango nde mute esali kondima bomoko ya libota ya Papa Simon Kimbangu. Oyo mfumu alonga alobi bolukela bana nanga liwa ya noki te. Pamba te tango mfumu alonga alobi yango parce que yo lobaki kiti ya Papa Paul, donc ye kaka. Nyoka aswaka mutumbala mibale te. Mais yo kimbongisto koma no repas ya nyoka. Basuyo lelo, basuyo lobi, tous les jours baswaka yo. Ete ya kaote. Donc soki lelo ba ressuscité yo, lobi ba ko ressuscité yo te. Ok. Donc tout ça en 2021. Tout changé bana Papa Simon Kimbangu. Bobangi ya Nzambe banene mayele. Banga yo kozwa mayele esengeli otambola nango. Fumu alonga lobi donc yo nanga to mipesa tolingana na biso linga ndeko na ondengo milingaka susi no efezala wana. Sacrifice na bino ti dimanche passé musala bosali mutakosale la biso azali te kaka biso. C'est nous qui allons construire ce nouveau monde, cette église. Papa mfumu alonga lobi toluka na biso te mutu mususu akosale la biso azali te. Il faut tomisalela. Papa lobi mutu mususu. Donc lelo même sur tous les plans, peu importe lelo ndenge tokoko loba o politique, mutu akolakisa munene ya Papa Simon Kimbangu na ba domaine nyonso to wana eza kaka yo kimbangiste. Donc makambo oyo ti tozali kotonga lingomba eza ba volontaire, eza ba oyo bozali bo se sacrifier. Donc na likambo nyonso to il faut qu'il y ait des sacrifiés. Donc biso tozala bato yo ndenge na lobi que nous allons rentrer dans la porte de l'histoire et nous allons rentrer dans l'histoire par la grande porte. Tokotela ngo na fenêtre te to na nenga ki moyibi. Mais tokotela ngo par la grande porte. Tout simplement parce que oyo ba papa ba pesa ki biso yango ne to bateli. Et l'eau de kiki lo bana Papa Simon Kimbangu ba papa ba osepelisa biso. Tokanisa ata bana na biso. Pamba te bana na bino mingi babungi. Pamba te bino baboti eloko wana bobwaki yango. Nzambe atikali Nzambe bana Papa Simon Kimbangu. Yo te mutu osali ke Papa Simon Kimbangu azala. Tanga abimisaki bana Israel bayebaki te eza Kimbangu. Lelo yo yebi Nzambe na kombo. À moins que bokosaka ludi kikilo. Yangwana justement mayetoko lela katokozwaka te pamba te au fond de nous tozalaka na doute. Mais si nous y croyons fermement, tokomona ko tokomona makama minene oyo nanga tokosala. Yangwana ndenge na bi sacrifice oyo esalemaki soki na kobenga yango boye. Ti tobandi novembre tokoti lelo semaine passée
nalobi na bino na mars tolakisa na bapapa que bakimbangiste nous sommes là. Voilà. Tozela te que papa Simon Kimbangu ayela biso soki nini te. Pamba te, ayelaki biso deja oya mutuya. Papa basali deja oya minene. Oya esengi kaka ko yonanga lelo. Tolakisa que oui. Tondimi obino bosalaki. Yangwana biso te yende komi pesa sacrifice. Pas que bango baya des soso, ba pesa kabiso. Esengo na bango kaka ekoki. Ne na lobi tata wana na potopoto nzambe a exaucé. Eloko kaka sengaki amona libérateur. Bana pasi mongba. Esengo ne kaka ezalaki wana nzambe a exaucé. Siko yonanga c'est pas le libérateur, c'est Dieu lui-même. Tomoni ye, toyebi ye. A exaucé biso déjà tomona ye, to vivre na ye. Fumalonga lobi to liesi ye, to latisi ye, to salaki nyonso bango bazaki nango posa. Mais alors non. To salo esengeli to koka kosala po ete oui. Nzambe alobake non, nayebi lisusu te na sala nini mpona bana oyo. Moni niveau photo comme ça nzambe. Kalobaka yebi lisusu te sala nini mpona biso. Parce que to touche ye. Parce que to lakisi ye, que to sosoli ye. Pas na ndenge Satan azokanisa que non, soki to dingi nzambe pamba te akopesa biso. To lakisa qu'il neige, qu'il vente, qu'il pleuve. Yo nangai to kokanga makaka na papa Simon Kimbangu. To kamwisa Satana. Bosengi loko te non. Tozisengi kaka toye kaka ko réitérer fidélité na biso epai na ye. On n'attend rien en retour. Tolingi kaka to remercier ye na oya sali que tozala bakimbangiste. Voilà. Que mission asengi biso to peupler mokili oyo. Tokoka kosala ngo. Oyo etikali. Yende akoyeba. Mais biso nde to sosodi monene na ye pe eloko kaka to sengi. Asala biso grâce wana que to tika na bakimbangiste. C'est une grâce. Ce n'est pas donné à tout le monde. Encore moi, ya kolinga libota na ye et pesa medi moto nyonso te. La preuve, bozomona yango. Soki ezalaki eloko facile, mais je pense qu'aujourd'hui on ne serait même pas là. Tali, ezakaka bolingo, bolingo. Ata naza na eloka molimo te. Ata naza mabe. Mais na bolingo kaka nzamba sengi ke mutu, kimbangiste olinga mutu. Mais kimbangiste akoki yango te. Mwana ya papa eza excès, c'est trop me demander. Donc il y a un problème. Ce que c'est un autre te eza problème ya molimo bana papa Simon Kimbangu. Donc voilà. Oyo bozali kosala ezala enfin te. Ba papa ba pesa bino oye koki. Tolonga etumbo oyo. Si tokota le 6 avril, ndenge nalobi que tozala bato oyo nzamba alobi que voilà, ça c'est mon enfant. Que mokolo yango ekozala nango kaka le 6 avril ndenge kaka ekoki kozala. Mais yo nde moto kosala que jour wana ezala jour moko extraordinaire. Tout simplement parce que nous aurions atteint ce côté-là extraordinaire. Alors, les années d'anniversaire à mon toit, ezalaka nango mokolo moko normal. Mais bato nde basalaka que mokolo wana ezwa connotation ya ndenge mosusu.
Donc, c'est à nous de faire que le 6 avril, les années, ils soient connotation de Moussoso Pambate, yo déjà étalé, il n'a eu pas un déconno qui m'bongiste changé. Voilà. Oye, banding no solo, ozo solo là, donc, pas Mayingi, pas Blanchard, oye, bah que non, ti nazo solo là, papa 6, nazo solo là, pas marteau. Nazo solo là, pas Fumalong. Voilà. Nzamba, comme toko, allez, toko kamwisa nzambe, pamba te esika ni alingi tokóma nde yango wana. Linga ndeko na onde ngo milingaka. Donc okolinga to basala o to kolinga osala ngo ndeko na ote. Donc voilà bana papa Simon Kimbangu. Tikete na mawa na bango bapesa biso sagesse bobangi na bango po ete tokoka kolonga etumba oyo tosokisi wana na komba tata pe ya mwana pe ya molimo santu. Amen. Oh, comment on a tata mwana to molimo santu. Merci tata Nzambe na yo la biso. On a bien dit tout à l'heure la parole. Donc la parole réparatrice, vivifiante, Tolio Kiamo. Tata Nzambe merci. Tokopesa Sabino Mbo, c'était na maloba oyo, comment on a tata mwana to molimo santu. Na comment on a tata mwana pe molimo santu. Tozongisi masolo na papa comment on a tata mwana.
fond de nous tozalaka na ndolonso. Mais si nous nakomata ba pe ya mwana pe ya molimo nzambe na biso encore une fois tomonako na grâce obosali biso mpo lelo tokosaki koyoka liloba na bino à travers papa Mayingi. wana bolingo na bino ezali monene epai na biso bata masumu oyo esalemaki soki na kobenga ngo boye oyo tozali meme pa dini ya kobenga bana na bino ti tobandi na me bino botali biso na mabe na biso bosali na confiance na bolingo bosali nango epai na biso mpona kopesa biso responsabilité oyo ya kobotola mokili oyo ozela te ke papa simoki mbango ayela biso soki nini solo papa soki kaka na koma te ayelaki biso leli oyo ya motuya yango wana papa tokosengaka papa basali deja oyo tozala bana bino bozala oyo esengi kaka koyonanga lelo tozala basali tondimi oyo bino bosalaki soki wana te papa komipesa sacrifice pamba te kibomate na biso edemontre elakisi te tofragilize likambo na bino pamba te tolati lolendo esemoka bakanisi pamba te ayebi bino elakisi te elakisi kazali oyo ya bino nde nalobi tata wana na mpe nzambe aexauce satana ayebi bino na kosalelaka bino te mais biso papa tolobi toyebi bino non seulement toyebi bino mais tozali mpe baoyo bazali kosalela bino ekosalela bino esengolekaki kosalela nzambe sikoyo nanga c'est pas le libérateur c'est Dieu lui-même ngai na kosalelaka bino tomoni ye à travers bandeko na ngai ya solo tozali parfait aexauce biso déjà esika wana kovivre na ye tolakisi ye tosalaki nyonso bonzenga nango posa bolakisi biso ete elonga na biso ezalaki kaka na unité tosala esengelelo kosala po 100 ans après nzambe alobaki nayebi lisusu te nasala nini ndenge mpe monini ya 100 ans bokanga alobaka ayebi lisusu te asala nini mpona biso ya solo moyini alukaki bino bokabosoli ye bakolo bakaboli bino non soki toza todini nzambe pamba te akopesa papa kulutu batindi esika mosusu olakisaki neige qui pleuve na mawa na bino yo na ngai atikalaki esika moko tokamamelo atikalaki na mabota mibale bosengi eloko te nono lelo mpe lingomba toyekaka koreitere fidelité na biso epai na ye etikali mpe na monzoto na mabota mibale mais suka na yango toremercie na oyo asali tozala bakimbongiste malgré division papa simokimbango mission asingi biso topeuple mokili oyo azalaki tokoka kosala ngo obandaki kosanisa bango oyo etikali babelge bamonaki ete bakaboli mpe bachange akoyeba papa kulutu me biso nde monika malgré nyonso to basalaki papa kulutu asala biso grâce wana ke totika wana na bomoko c'est une grâce donc nyonso to ekozalaka mpona ete ce n'est pas donné à tout le monde encore moi bakanisi ntango balongoli bino na nkamba elingaki kochange or bino nde bosalaki ke nkambe ezala na valeur soki ezalaki eloko facile aujourd'hui on ne serait même pas là ndenge mpe lelo même en nous chassant eza kaka bolingo même babengani biso ata naza na eloko ezali makila na bino motepesaki naza na be yango nde biso tolati me na bolingo kaka nzambe asili lelo lingomba kimbongisi tolinga teme ezali molimo na appel wana bana na yo wana ya papa eza excès c'est trop me demande même na ndenge ya internet bana soki eza ya ndoto te eza problème ya molimo bana bapasi pamba te wana encore bolakisi biso ke moto ya mokili akoki kokanaliza te bapandemi moko te ekokana bino ekakoki mosala na bino tolonga etumbu oyo
yango wana papa tosengi kaka bolingo tokota le sizani mwana alobaki que tozala même koutilize oyo nzambe alobi que voilà ça c'est bon ezali na ye pasi to mokolo yango ekozala nango kaka esika oyo ndenge kaka kozala bokopesaka biso me yo nde moto okosala que jour wana ezala jour moko extrêmement moke tosemela parce que nous aurions atteint ce côté-là extra bolimbisa biso kaka les années mosusu ezali te ezala mokolo moko normal totiaki bato nde basalaka que mokolo wana ezwa prolongation ya bato mingi tolingi totikala bana donc c'est à nous de faire que le 6 atane ezwa connotation ya ndenge mosusu pamba te bino nde oyo déjà esalisa na yo epai ya ndeko lokimongisi kozala basali po ete oyeba maombe na bolosolola donc kotisela mayingi bablanchard oyebake na ntina azosolola na papa bisika bana na ndenge tozali oyo bazali échantillon ya bana bakimbangisi epe particulièrement bana voilà nzambe akumtoko anisela bana no partout dans le monde nzambe pamba te esika nde alingi tokóma nde yango wana linga ndeko na nguya na yo nde ezalaka te na biso okolinga tobasala oyo tokolinga osala na mapona te botala mabongo na biso te me botala poso tokogeseka boyena na bango bapesa biso sagesse yango na papa bobangi na bango po ete tokoka kolonga etumbu moyini satana ndenge surtout na mokolo wa lelo oyo bazwi eloko na bango ya motuya moyini satana soki aluki bango papa pardon mingi amona bango te me bamona bino basato papa kisolo kene papa di alungana papa di angenda kuntima bino misato na mutu moko papa simoki mbango molimo santo kimi encore tosengi na mikili na biso banda lelo kinosuka na kombo tata pe ya mwana pe ya molimo santo amen Amen.